Bonjour, bonsoir. Avant qu'on ait une émission, la biseau, topé sa merci, na Seigneur. J'espère que vous avez miniature, wana. Et ça, bah, toi, théâtre, na biseau, oh, baby, bango, très bien. N'y a qu'à n'aimer, rabino, cuisine, y'a ni qui tiffe, ceux qui a fondu la caméra, c'est que les cambou ezali. J'espère, bino, moko, baby, ma cambou, ezo, les cana, communauté, na biseau, tolali, tolamou, qui ma cambou, ezan, a raté. Tu es comme on, na moukola, lelo, les sous, maman, epela, asa, 4 jours na parke. So ki ekomi 5e jour akokende makala. Bande kona ngayi, nini ezo leka na kati kuna ya parke. Na kati ya parke, ba moni ata mokote o, muta teatro, muta maboke o, kamaradi epela. Batika li komona yete. Ba moni mutute na kati ya parke. Ba toa te... Ba toi théâtre ba kimi epela bango nyonso na ye moko mama na bango kabaka ba apesi epela mukongo kabaka ba atikali komona na tana parkete epela azolela epela mayele silie epela lobi ba bengela esila ba bengela esila komi na suka ba bengela esila confesser eh mame epela Mame Pela, oza no star, oza mtakala ikon, ozo eba valer na yote, ozo mi eba komi respete te mame Pela, eloko yo sala ki, esko salima la mobe o salima be, o salima be makas, paske wana za, mwasi ya koleg na o vide lwen, enjir wana obimisa ki eza enjir publik, pe obimisa ngo na internet, o eke tika laka, mbula na mbula ekolongwa katelo ba ye moko asiprimango ata kutu ye moko asiprimango bongo bato basala ki deja be mission etikali erio ofinga ki Justine, moi si a vie de loin. Oye ba kite ki azaki na fami. Oye ba kite ki azaka na papa na mama. E loko lingi ba sala ote ko sala mninga te. Memi benz, eko zana nivwana te. Ti ozo lobango, omela ki na o jamba te, omela ki na o so ki te enekene, so ki o 8-6 te. Ozaki vraiment bien. Biso tolanje mission ozaki vraiment bien. Osali ango lobaki oyo lingi. Osali réputation ya Justine. Quelque part pe makambo lobaki eza na ngofo. Parce que papa vit de loye moko azo témoigner. Azo témoigner bo la mwa mwa si na yende nge bazalaka bien. Oroki ko kota na vi pouve na bangote mame pela. Luka osa la vina yo, luka osa la eloko mombo, so mouni kena ki teatre, eh? Epe sa te, ndengo vanda kana on, ifale eka ko vanda. So ko lingi ba yeba yo, ba mona, ya kwa bo luka na bino ba sikse, anwa kwa sikse, kima na ngo bino, yeba eloko ako sala avan ko luba. Koloba aka te ba mona ke epe la moko azo luba. E aki toko te siko, ah, okomo ben asila, yo linga asila. O komo lo ba ben asila bisa lo komi na suka paske kaba kaba belvi apesi o mkongo komo ben asila. Sila komi apui na yo. Ko ben asila te po sila za apui na ote apui na bino eza belvi ti kaba kaba. O ben asila yo linga asila. Yo teleme la sila ti. Ne bisa ki bino bande konanga nzamba ko konfondre bango. Nzamba ko konfondre bango ba ojo eza. Na ko tye la bino ba ojo ndenge Justine ye moko azo loba. Ndenge mama leki na e bango azo loba. Ndenge pe Charles Kongo ye moko pe aleki wana to mona ke akenda akaka na bibembe. Me akeyi paske amoni epe la komi na suka. Lelo na oye bisa bino bande konanga eza 4 jours alali na parke. Bino moko bo ebi ke dan kongo na biso makam ndenge kendaka. Soke sali kaka 5 jours bazo meme na makala akutu na parke apui mutabimi aede azate bongo na makala seka kukufa kuna na makalo biendenge nini bande konanga ete ya yo epela ete ya yo kaka liyo zingi yola yena pengi trepoli papa zima Je suis un peu plus de temps.
Nous sommes à ce point pour la vie. Parce que le prophète connaît pour le domaine.
Baba benge la esi la o ako konfese nini nebi sarabino bande konanga silence eza mouke meza phrase moko eza très efficace lelo epe la komo lo babenge la esi la bisal po kabaka ba pefie mkongo si la bisal nda ko ede yo bino molo ba si la bisal akabaka tete bolo ba si la bisal maboro makasi lelo ko mbabenge la esi la bisal E mame pela, mouta zala rabongo te, na vina ebi sarabino foboye bako soanye ba relasyon. Moukileza moukie, botala lelo esika mame pela souki. Likola biloba loba. Likola biloba lobe loro msusu te bande konanga. Osala ke misyon. Eske bakangi moutu emisyon bande ko pozo ba kesyon. Bakangi ete, ya poza ko ba kesyon, pardon. Repose bima ki pana na mounoko na yo. Omoni mounoko e loba ka mingi, yangwe sou mkaka. Yango moni papa la biso Moïse Matuta lobi loba mukie yoke bele. Ti bala ti biso bakar chine to mona ona ba salle d'opération. Bakangi biso munoko bandeko na nga makambo ete ya bino bato a théâtre. Ete ya bino bato maboko boloba ba star. So boza star. Ba star bakenda bongote. E mon fo bozo rapi botola nan libanda bat msune ba sala ka ba teatre, botola ba ma fami, botola ba Nigeria, botola nde ba kenda bozo ata ba ide. Paske bo anam yo ba star, bino mo bo miye ba rate ke boza ba star. Bino mo nde ti bo bunga na bino ango. E pe lo koza na de chen, e pe no koza na group non pe o forme pe ba na yo, na karier na yo, na epok na ona ba nivwana, bel vi a e lelo. Belvi to mona elle le pefi makambu me yoza mutaka la pourquoi bozaka limité pourquoi boza sir na bino mon côté bozo douter est-ce que simba te est-ce que ngala kokoka pourquoi
Na vie faut ko cha mtu. Eh, na vie faut cha mtu, na vie faut signer. Babiso kwizi ya niki TV to ena manda YouTube eh. Za komba, tozo bunda bunda to cha ka mtu, to cha mtu atale le simbi te lobe simba kaka. Avec Jésus et que simba kaka bande konanga. Mami pela. Ete ya yo mame pelo. Moni si la bisalo. Ana ta na te. Bo finga na bino ye. O pe sa position. Benga kaba kaba. Aka bimisa. O paske kaba kaba kendane ro bimisa batu na parke. A wote ko bimisa. Mwano nani fiyo. Chance la vie fwe zale. A kende ko bimisa ye. Pourquoi kaba kaba pe si yo mkongo. Po zo yo kate. Pourquoi kaba kaba pe si bino mkongo. Bo yo ka. Bo te ya ma. A chiko vwa kune te ya. Yo moni lelo. 4 jours na parquet Osaka Yomoko. Malgré msoko zwa appel, malgré bako komelo testo Osaka Yomoko moni parquet ndezala ke. Eh, ganga sko totalo mame pelonga mongala, ganga to yoka otsi. Yo mwasa munoko, ganga to yoka yo ete ya binu. Entourage a belle vie. Bino ba mama oye bonga bo pesa ku tata belle vie conseil bo kende ko saka ba problème na ba problème. Kota la 7e bagarre, malgré zo bela na ye, nzambe ayo kele mawa. Kota la bijou la reine, kota la lisusu mame pela, bino nyon tu bozana noka ba ta ba problème. Bota la liro bo banda ki bota la bisika bozo kende. Ete ya bino ka ate, to lali to la mou ki mira ye se wana koufi. Ete ya bino kate, nebite soto li, tolo bandeni po mino bo comprendre. Tolo bandeni po bo yoka, paske bo yoka te, nzamba lo baka di manyer di notre. Nzamba ko lo ba na kanal na ngale ki na bino mwa na bino ndeko na bino, ko lo ba pe na kanal a mtu msusu. Na minicho, eske bijou la reine azana parke? Bijou la reine eske yo talo na parke ana? Bijou la reine a kimi yoti? Ye mora zo pike ba kriz mwa ya kune za te tansyo zo mata. Epele te, o mwende o ka ou ki e, ba nat 4 jours anon o soukolate, biso basi soto o soukolate, o yon abimana solo bandero na nga. Azo soukolate, bino mwobo ebi parke, nera abie, ta lukape sigarete, sigarete, ya te jambe, ya te a o chauffe, chauffema. A o ko benga si la te, po si la o salangote, bo ko benga kaba kaba, si la o salangote, pa zan tan, tan zan ba okipasyon ebele, o benga si la o konfese nini. O reconfesser nini o sala silo biso to e barate baba kuk bande ko na ngana ebi sibino confusion totale na kaba ina mama biso ya ngoyo oyo ka vraiment oya kuku e komo bima na poisa alo bia linga confesser azo senga pui mutu na parke ata camarade ata o chéri o nde kone ba mona ta mutu na parke te e pela lokola mwana kufela mama kufela papa zakaka yemo ko na kati ya parke. Lelo 4 jours, lobi to komina 5e jour. So ki lobi solution zwamite epe la makale wo. Bande konanga, no balance bo kananu Justine, decision a zwi. Bo kananu famille a Justine dere bazo loba, tozo continue toujours émission na biso a suivre. Tousi la bijou la reine, o lelo la cité comme Jida, lelo ba taxi. Merci, mon mari.
J'espère que vous avez bolandi famille à Justine. Bolandi, papa Nabiso Charles de Kong, vous avez dit bolandi. Bande konanga eza video mena ki kotia video ana te na juika bojo. Bande konanga makambo aboye. Justina silikate atanga ikwizi ya niki TV na bino. Non silika kaka. Non muna mutu mwa boye. Ebi bie mobali nanga basala ka men musala na mbali nanga. Alingi ako separe. Libala nga na mbali nanga esimbate. Non memo ka likolo. Justine, bravo, sali bien. Non memo ka likolo. Parce que, Justine asali bien. Toza batu bande konanga. Toza na maina makila. E lo mo bo vandi yo mouna kaba mbe misye kwa mo sala ma pona yo. E sala randengeni. Pebe misye yo ezaka atele ke na teatre kuna na kite. Me zan internet. Bino mo bo ka internet ye sonende nini. Esonende nini, etikalinde nini. Ok, do finga mwa si ya kolegi na yo, se ne pa janti ma me pela. Eza ki to kote makambo sali. Si kon na minute o sali 4 jou, ba oze la decision ya Justine. So ki decision Justine a lobi te, ok makala. Na minute o Justine, si ko yende mo kondina, yo ma me pelo bimi mkye. Na carrière na ona niveau na ona age na yo esopi yo bimi vraiment mukie o komo benga kaba pesho mukongo lingina sila kutu bo simbete pardon pona kana bino na prison na bino royate akoya na prison te po sila alinga ba bêtise te sila roko tinda ote na age na obongo kendo sala buzobo salaki o sala ngote pe mbako banda lelo ti mukile kufa sila bisala oti ko sala ngote bo ti ko distrait batu. Wane zaba distraction, bo tiko distrait ba to konsome film na biso. J'espère bino moko bolandi, Justine bolandi, mama lekne bolandi na fami na ye. Bolandi bangonde bazolo babande kuna nga makambo eza. 4 jours, etika lika 1 jour, esa la 5 jours. Parce que le loto za jeudi. Le loto za mercredi 4 jours, lobi jeudi 5 jours ake makala. Yango moni kinjonjo yo bake ko vanda na fami ya Justine parce que mutu moko te alandi mame pela na parke ba moni mutu te ba moni ataka bakaba te o camarade yo ni ba moni mutu te papa na biso Charles Kongo bino moko boyebi aza mutu aedaka batu aza mutu alandaka batu bandeko na ngai yene mutu ake kuna ko luka solution parce que ba komi na suka. Na parke bako ki ko libere pela. Te bongo na makala bako libere ye. Bande konanga ete ya mame pela. E loko sali. Soko bande lan li susu. Se kwa ka yo. Se kwa ka zoba. Me soko za mame pelo. Zana ma ye la kibo moto. O sala ngo li su. Te na vino lapa. O moni soso nyanga chaka mnorone boy. Fo lapa ete ya yo vina yo. Makambo abatu, makomisu balanda angote. Makomisu so yoki ndeto yoki na oto, moni ndeto moni te, echanjote. Wano ka epelo, chika lepela, me bino bolingi bongote. Bino bolingi foba yeba nga, foba mona nga pena lobaka. O mone sike suke liyo, ete ya ozwa mayele. Babone na nga ona memela ki bino ya mame pela na oyangwana na mini choto koti siko li sola filme na biso. Balobi filme koti elenge bandero na nga yi filme na biso guo wapi. Boke de mbang bobeta sila bisal officiel. Bolanda episode na biso, 4 episode na biso kitoko wapi. Bino moro bo mona ki na filme na biso. Bomoni linda ndenge eko cha esengo na famille ya Serge na ba mama makambo o ba koma ki desespere espoir e boti kota la mama via mkolo bongo azo sala susu auto école e mama makambo kangenga panzi mama makambo mama makambo bi auto école ajo ya ki mkolo ezalaka e mama makambo ezalaka. Ota la Teresa pe kuna bia ke Dubai. Mbon wane zo uta wapi, zo uta pa Linda. Parce que Linda aza femme sage. Oka vraiment femme sage bâti sa maison. Linda alingi Serge na amour vrai. Linda talita famille a Serge te. Mais a aide mbali na ye, a yazo aide na famille na ye. En tout cas, et ça la bien. Kota la susu normi, malgré manzaka, malgré ki mwa si na ye, aza la bonne te ye moko alambe la ka Piero. Biso ba mama, oto tana mi bali nandaku. Oto bala na ope nan ba bali te.
kolinga ka bonne eza bien toza na bonne ndako eza bien akoki ko sala o msusu sengela sala me ko tanda mbeto a mobali konika bilama mobali baswa mobali na yo kolambela mobali na ofweza la kakaka yo moko fo batela libala na yo film oyo eza na ba revelation ya bisaki bino bande konanga film oyo eza na ba trophée na ba revelation kota la susu michu kota la normi kota la piero ninge bazolo ba pona famille ya serge bango bazana bango ba na bonne vie ba yo kota la siko ninge bazo wela masanga bazo balola ngo na ba kopale ya plastique ezo kamisa bango ba mona ka serge famille ya pasi na bande ko na ngo karatina te ko marana tina na viso to kufite fo za toujours ni espoir lobi eza nzambe bota la lelo serge na kati ya veste bota la lelo serge ndenga telemi mobala tonda mobala molayi ya mbinga bwa noir te Serge Azamayele kotanga bande konanga eza bien Serge lelo soki atanga kate ende lelo msubani bavana Linda te papa ya Linda elle ko atsololi na Serge amonike Serge azani lokwa mutuya amonike Serge na musala na ngana societe na ngana Serge ezwa ko avancer tikana associé mais maman Marelene ya Marelene alingite bino boyebika biso basinde tokenda Marelene azomona ka to ebite et l'eau qu'on y est derrière, il y a Marelene, bande kounanga. Boko ta tolanda film na biso, bolan tolanda film na biso e kotye leng. Bino mo bo kika mam si sila, ndenga obina njemba fali. Eh, mama e kitoko wap sila bisal oumela. Nil par ailleurs, o zwa ba titre a boue. Nil par ailleurs, o tala ba film ya boue bande kounanga yi. Beta si la bisal officiel Olanda ba film a wow o sepela. Toza na nouveau départ na tout bande konanga yi. Totala ki 4e épisode na biso, lelo to kotala 5e épisode, benga voisine. To consommer film na biso, to partager massivement. To kota to sala o ya biso ba bakuk to sala ka to soutenir mams na biso na tous les domaines. Ba lingaka si la bisal te ba finga ka ye, ka baka te maboko makasi. Me lelo ba komo benga si la bisal apui na bango bande konanga. To kanga manan zambi. Ona memela ki bino ba baku kaka yangoyo. Na lela bino ya tro. Merci na bande konyo tu bozaki na kacha live. Nanga merci na ba oba koya apre. Merci na oba ko sabone. Boza la kaka toujours branche à ligne. Parce que tozo mema toujours ba information. Ba message bwe barande ni ezo leka. Tozo informe bino. Bwe barande ni makamango ezo leka. Kwizi Yannick Azawana zola la te. Azo sala toujours msala na yaki toko pona bino. Bwe barande ni makambu ezo kende. Rendez-vous 18h30 babakou. Fongola baborto consommer film et naviso ensemble. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bye.